Donc awa eza avenue liboso ya quartier Katanga. Maintenant on peut longer l'avenue Eyala. Avenue Eyala, voilà. Eyala oyo eza première avenue. On est à Gambela, maintenant on tend vers Shaba. Tozokende vers Shaba. Partie oyo nyonso ekoma beaucoup plus ba maison ya ba pièces de Donc série wana ezalaki aire oyo boye bamama mapa batelemi. Ouais, ça sentait l'odeur de pain ici. Ok, là, toza na sortie avenue Eyala. Tozokende vers Shaba. On a vu un peu ba changement esalami côté oyo. Il y a bien des gens qui ont construit. Leloko ya pasi na avenue, saleté nde eza kaka. Esali bwitone oyo nayebi te so tokosala ndeni mpona. Congolais, bato ya mbongo baosomba mapangu, batongi nde toremarquer na avenue Eyala, batongi bandako ya bien, mais que na balabala nde bakoka koentretenir yango te. Kuna topesi quartier Onel Mokongo. Maintenant on va longer l'avenue Lopori. Avenue Lopori oyo eza connu banda kala. Ya biso yango oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso. Bonjour, bonsoir, na bala nyonso ya biso podcast. C'est moi votre humble servante, El Mara de la presse, mon poussière Makiki Bene, autrement dit la plus cool de la presse, na la Maradona d'Afrique toujours. Nakoki jamais kobanda émission na remercier ba boss na biso lokola mon boss Rodi Malundama, mon boss Yannick, sans oublier boss Checking na Londres. Pourquoi pas na remercier Fabi Mathieu la mobimba wana mona bongo, notre mère boss mama Laura Chou. Bambote ebele, bambote bato nyonso bazwaka mpena ntango kotala baémission na biso banda ebandeli bino na suka. Vraiment tolingaka bino mingi. Bokoba toujours kokonsommer baémission, botala, bopartageaka. Vraiment plaisir ya trop ya kozala na bino elongo. Donc lelo oyo toza bongo toujours na kati ya commune ya Kasavubu oyo nayebisaki bino ke tokosala découverte baquartier nyonso eza na commune ya Kasavubu. Place naza oyo eza rond-point Gambela. J'espère que bebi place oyo. Donc naza nga moko te lelo, naza bongo susu na ndeko na nga Yves Matula oyo tokodécouvrir lelo quartier Katanga. Eza parmi baquartier oyo eza na kati ya commune ya Kasavubu. Donc naza déjà na Yves awa. Bonjour Yves. Bonjour Elmar, Maradona de la presse. Donc, vraiment. Santé ça vraiment bien té. Il fait très chaud, presque 32 degrés. Hein. Vraiment. Mais tellement ba abonné na biso ba sepelaki na ba découverte to salaki. Yango ezo motiver biso. Bima na nzela. Tosala bango ba découverte ndenge kaka ezala. En tout cas na biso lelo bana Kasavubu baza kosepela parce que bazotala lelo quartier bango batika kala, Katanga. Quartier Katanga, ouais. Comme vous le constatez bien, awa toza na place Gambela. Pourquoi tobandi yango na place Gambela? Parce que place Gambela, il s'est retrouvé. Place Gambela, esangisi quatre quartiers directement sur les sept quartiers ya commune ya Kasavubu. Parce que nsima na ngai, na droite na ngai, tozali na quartier Salongo. Nsima na ngai, na gauche na ngai, boremarquer quartier Lodja. Et puis devant nous, liboso na ngai, so tokei na gauche, toza na quartier des Anciens Combattants wana. Yango wana tonton Joshua azozwa. Alelo tokotala na droite nde yango Sombela Suka Bisanga tozosala lelo. Oyo Katanga yango wana. Mpona bakasavar nyonso mpe bato oyo bavanda na Kinshasa, oyo bakenda kala to mpe oyo baza nanu, soki bayebaka te, notre quartier Katanga eza limité boye. Quartier Katanga ebandi place tozali awa. Tozali na croisement avenue Victoire et avenue Gambela. Tokolonger yango tout droit, tokei ti na Asosa Victoire, donc na place Kipwanza. Après tolonger Asosa tout droit ti na avenue Force. Avenue Force, maintenant tozongi nango ti na rond-point Gambela, na place des Anciens Combattants. Après tozwi Gambela, toye awa. Wana nde yango limitation ya quartier Katanga. Eza kwa briefing ya journal lelo. Yango wana. Donc je ne saurais aussi commencer cette émission, hein, sans kopesa quelques dédicaces. D'abord à son excellence, alongoli chapeau, Landry Bisidi Chilombo Ndoya Mokonzi, donc le CG ya CNCALPC. Donc ye moto afandisi makambo. Et je ne saurais pas citer Papa Landry Bisidi sans que natanga tonton Eugène Lutula. En tout cas, et toutes mes héros dans l'ombre de la famille Montuila. Donc nakoka banda émission te sans kodédicacer bino. Et maintenant là, nazongisi makambo na maboko na yo mpo tokende ensemble to découvrir le quartier Katanga. Merci beaucoup Yves Matula. Nayebi ke toza ensemble. Donc boteni biso en rigueur, eza nyonso bomona lelo eza baréalité ya terrain. Maintenant sikoyo tokobanda na biso déjà kofaire découvrir bato nini ebombama na kati ya quartier Katanga. Donc tosala déjà. Là on peut avancer déjà. Donc toza biso moko, toza na moto asimbi caméra, Josue Mbungu. Ah, Josue Mbungu. Bilili ya mokolo ya lelo. Josue Mbungu, donc ndenge namoni ye, nayokanisa mbala moko le boss live Roni Malundama, le patron na madame Lorachou, ainsi que boss Checking, boss Yannick. Bango nyonso topesi bango bambote po toza na début émission. Et maintenant là, toza toujours na place Gambela, na rond-point Gambela. To se diriger vers avenue Eyala na Gambela. Ok, donc voilà, première avenue. Première avenue ya quartier Katanga. Donc toza avenue Eyala, on peut traverser. Awa toremarquer ekoma beaucoup plus parking ya bamoto. Voilà. Place oyo kala mpe ezalaka ya mwa bapelouse, ezalaka bien entretenu. Donc lelo ekomi boye. Bon, tozotala makambo malembe malembe. Espérons que awa mpe oya kozonga kitoko ndenge ezalaki liboso. Et maintenant awa toyawa pourquoi? Parce que tolingi tozwa place Sokitem oyo ezalaka boulangerie Sokitem. À l'époque. À l'époque. Totala yango wana ekoma ndenge ekoma boulangerie Sokitem. Donc baloi esala bango yango ekoma beaucoup plus bamaison ya bapièce. Et puis quartier yango eye koperdre beauté nango wa. Ya makasi. Ke ndenge ezalaka kala. Moto aza na mémoire ya malamu akoyeba. Akoyeba, oui, mais du moins l'heure ezalaki boulangerie, ezalaki mwa un peu propre libanda, tout ça. Kasi ekomi wenze te, ekomi wenze. Mutu na mutu azwa na idée na ye. Ah, propre azali, asali te, azali, c'est comme ça. Ah, ça va pas déranger. On peut longer. Donc awa eza avenue liboso ya quartier Katanga. Maintenant on peut longer l'avenue Eyala. Avenue Eyala, voilà. Eyala oyo eza première avenue. On est à Gambela. Maintenant on tend vers Chaba. Tozokende vers Chaba. Partie oyo nyonso ekoma beaucoup plus ba maison ya bapièce de. Donc série wana ezalaki aire oyo bamama mapa batelemi. Ouais, ça sentait l'odeur de pain ici, solo mapa ya Sokitem. Quand on était petit, soki oyebi komarcher yango bien te. Ekozokisa yo wana sirana eza Sokitem, côté Ipak. Ouais, de l'autre côté Ipak, de côté Sokitem, il y avait aussi boulangerie Force. J'ai changé. Donc là, on a commis côté oyo, namoni ba Nelly Motors. Là, je salue ma petite Ticia Matouzé en France. Donc bango pe batia ba maison na bango ya ba pièces de rechange côté oyo. Et là, comme nous parlons du quartier Katanga, on continue de longer. Toza na avenue Eyala, topesi Gambela mokongo. Et là, on se dirige vers Chaba. On ke makambo ya bien historique ya kitoko ezali okoflasher déjà. Bato bazozwa ntango olanda biso. Donc bato bamona. Moto moto. Non, en fait, mposa ezali balanda nde émission ti suka. Towela oloba nyonso, baya okata, balanda émission ti suka, baya omona bachangement. Donc bato bavanda kala na avenue Eyala, ils peuvent voir, ils peuvent constater un peu bachangement esalami na avenue yango, ndenge bato basombi, les autres ont construit, tout ça. Et bamaison, bapièce de rechange econtinue presque ntina katikati ya avenue oyo. Na kala ezalaka bongo te. Alors on se demande peut-être rentabilité ya li ezokotisa mbongo bien, tout ça. Voilà, ok, merci beaucoup. Nayebi ke bato bandi déjà kolanda émission, basala beaucoup plus bacommentaire. Tolemba te kosala bango badécouverte. Donc lelo tolobela quartier Katanga. Donc esika bomatia bacommentaire, tosala mosala mpona kosepelisa bino toujours. Merci beaucoup. Ok, là, toza na sortie avenue Eyala. Tozokende vers Chaba. On a vu un peu bachangement esalami côté oyo. Il y a bien des gens qui ont construit. Leloko ya pasi na avenue, saleté nde eza kaka. Nayebi te so tokosala ndeni. Congolais, bato ya mbongo baosomba mapangu, batongi. Nde toremarquer na avenue Eyala, batongi bandako ya bien, mais que na balabala nde bakoka koentretenir yango te. Esenga nini? Donc d'abord oyo eza nano likambo nanu ya leta te, ye moko congolais. Mentalité na biso, nayebi te bacongolais soki eza ndeni, parce que kofanda bisika neti ya boye. Tala. Bouteille d'eau. Babouteille oyo ekangi nzela, ekangi terrasse. Boye ebeta somo. Mais grave, l'air mai ekotela biso na bandako, tofingi leta. Tofingi leta. Donc biso moko nde tozobwaka babouteille. Donc awa sortie avenue Eyala, tokomi sikoyo na Shaba, tozotraverser na biso po tocontinue yango ti na Sosa, comme ça emema biso na place Kimpwanza. On peut traverser. Awa maintenant tokoti avenue Eyala, tozolonger yango ntina Asusa. Bon. Parti on est vraiment na remarqué changer côté, hein. Awa vraiment eyalaka na format oyo. Et puis peut-être bateki mapango, mais bato yango basombi, baconstruire te. Batiki kaka nde ezalaki. Donc côté vraiment y a pas vraiment de changement, hein. Donc eyala partie oyo ezalaka nango kaka boye. Ah oui, on a vu encore une belle maison ici. Ok, là on tend vers Asusa. Ah, partie ebandeli mpe mwa bachange. Ya mwa moke moke. Donc yo moto olongwa kote oyo kala, to yo mpe moto ovanda na Kasavubu, donc c'est l'occasion pour vous omona avenir ya na ndenge ekoma. Ebi ke esala bango mpena plaisir, bafandi mpena oyo batie na TV mpena baotala quartier balongwa kala. Justement. Esalaka plaisir mposa ezalaka molai, esila te. Mais oui. So esili, badéclaraka bakati bijo moto ememaka bango mpena likolo. Parce que la plupart des gens, place baza na bamboka na bango te. Alors mboka na bango te. Image ya mboka. Bakomota image ya mboka kaka na bainternet. C'est ça, donc c'est ça. Voilà. Bamona yango na bainternet, bamapango ya kala ya avenue eyala yango oyo eza kaka, pas trop de changement. Nayebi te soki tozwa occasion ya komona mwa bato bavanda kala na avenue oyo. Vraiment. Ah, parce que bilongi mpe ochange, mosu oyebi yango kala, mais miso akoli. Ouais, parce que bino mibali ye mosu mandefu oyeba suki. Tala makambo. Vraiment. Parce que il y a de ces avenues là, bomona kaka avenue boye, mais botuna motu moko ayebisi bino: "Oh, na avenue oyo boyebaka te, un tel aleka awa, un tel abimela awa." Mais oui. Ah, donc misusu soki otuni te, tu auras du mal à Voilà, c'est ça. Ah, vraiment. Donc tobima déjà vers Asosa. On se diriger vers Asusa. On se diriger vers Asusa. Mais tonton muna mutu fasala part na ye na leta na biso mpe ti. Wana eza ambiance ya quartier. Eh, vraiment, eza quartier na biso, faut Voilà, eza bongo. Faut tosolasola na banoko abi ata tofilme boye, leta osala na eloko te, mais kasi or que biso mo mpe faut tosala part na biso. Par exemple, tala ota liboso lopango. Bazwa nyonso balaitaka leta, je sais pas so ezalaka nini, so bazela bamona gouverneur babongisa liboso lopango na bango te, bazali bapensaka bongo ndeti ya biloko abo. Toza na avenue Eyala. Voilà. On tend vers Asusa. Neti boye bato me bagare de part et d'autre. Avenue oza na voiture wana, jeep ya monene, okomeli oyo bacalcule mpo leka, kozwa angle bien. Ndenge moko mpe kaka ti kasi ntina avenue mpe boye eza kaka bien te. Na biso moko tobwaka biloko na nzela, ndeko na ngai. Sikoyo nyonso oyo biso tosalaka, sukasuka toya kobwaka yango na motu ya leta. Voilà. Or que boye l'heure tozomona quand même, hein? Tozomona, talaka wana eza mwa compliqué. Bonjour maître, kimi ezali, hein? Ah vraiment, ya biso eleki maître. Awa mpe bulu ezoleka yango calme, vraiment kimi eza nango. Tolobela kaka quartier na biso awa, quartier Katanga, makambo nyonso elekaka yango tolobela. Ah oui, nyonso, moto nyonso boza na kati ya quartier, boza na kati ya quartier. Nayebi te mosala yango ezoleka nango bien kote oyo. Ezoleka nango bien, donc eza so baemplacement ya baparcelle toza mwa mpasi. Kosala na biso awa, parcelle eza mpena mwa mpasi. Ezalaki mingi na mapangu, mapangu basombi sombi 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 maka libanda. Lopango oyo bakuti biso awa, bakuti biso bapasi bato mingi kote mpena bakutikuti biso awa mpenza. Alors toza na kati ya mapangu fike, ntango basombi biso, sikoyo tokomi siko kodébrouiller ka libanda. Libanda boye leta azodérange te? Libanda leta dérangeaka biso, mais adérangeaka biso mpenza. Basoda bayaka, bokomesa batindaka bato na ye, baagent baleka na banzela, bayebi ke bavion bastation ya mpena na bamboka boye. Donc tozosala kaka na ba bacondition. Bacondition moko boye kaka. Mais maître, na oyeba kala bobanda vraiment kolouer baparcelle, okoti na kati ya lopango oyo, botie mpenza garage na bino, surtout awa na Kasavu boye alaka vraiment bongo. Sikoyo lelo c'est plus le cas, bakolo lopango bazoboya to eza bino nde bozolinga lisusu kofutela te ndenge bwanda osala liboso? Te, eza biso te tozolinga, mais bakolo lopango. So otali mpasi baquartier toza oyo, badoyen bazalaki, ezalaki bapapa, bakoko bakufa kufa déjà. Donc bato bayi kosombasomba mapango, bana batikalaki nde bato batekiteki, batekiteki. Ntango batekiteki nde motu, ntango osombi lopango na yo, ongo kosanga yango mpe na baposition na yo, okomisa na bagoût na yo, bandenge na yo olingi ke awa dérangement ezala te, saleté nini ezala te. Alors nde mpe azoso biso mécanicien nde pasi, mais o mbongo kofuta baparcelle eza nango mpe. Ozala mwa idée ya nde ocréa garage? Bon, eza nde bapapa babanda déjà mosala yango, babanda déjà mosala yango, bane yango. Donc biso ko tobotami nanu te, biso tobotami te. Biso kosala siko awa, papa akosala bakasavubu awa déjà, tosala ba 20 ans déjà, ba 20 ans. Donc tokokende déjà betona d'expérience ebele, tosalaka mosala biso na bandenge esengeli, koyiba te, kofinga te, kotyola te. Makambo oyo ya leta kolanda biso ebandi depuis ya époque ya Kabila, président, oui, Kabila. Ebandi déjà, babandi déjà kotia so bamécanicien mwa nungunungu na banzela, bapolicien baye sona bango ntaki bave kaka bolimbisa, bodose tozodeboka mpona bana, botiaka mwa soin, mwa propre. Soki otali, totiaka mpena mwa propreté place tosalaka, mais basaleté mosusu place eutaka, totala basaleté mosusu place eutaka, toyebaka te place eutaka. Mona bato mapango bazwa babwakela bino koma. Basaleté mosusu place eutaka, toyebaka na biso te. Omoi toyeka na ntongo, tokuta saleté, bato basalisa babêtises awa, obwakisi bwakisi yango kaka, otie kaka propre po eza place oza mosala. Vike biso mpe tozosala boye, bakolo lopango mpe bazala mpe motema kokita. Mais sikoyo, maître, ndenge olobi boye, eza parmi basoucis oyo bozokutana ngo na boulot oyo. Émission na biso elandamaka partout. Eloko nini okopropose comme solution? Même bourgmestre na biso, Excellence Fine Masombo, alandaka mpe biso. Solution ekoki kozala nini mpona bino bozala l'aise, bosala mosala na bino? Parce que kaka bino boyedaka biso, so motuka ekufi na wana yango kaka mpana te. Mais sikoyo solution ekoki kozala nini? Idée nini ekoki kozala nango? Bon, lelo soki baterrain moko emonana yango ya vide, baterrain eza ebele, bamécanicien mpe batechnicien baza ebele, batôlier, bapeintre, baélectronicien, toza ebele, tosalaka na nzela. Mais lelo so baterrain moko emonana yango oyo eza ke non, leta moto angi kosengage na yango, ke biso tokóma mpo kolouer yango, tokosala na biso yango, tokosala yango. Donc ezaki leta azwi place na ye, abiki batechnicien boya bozwa place oyo, toke mpe tofuti mpe bambongo na biso, badroit na biso, bandi mpe kolouer na biso place yango. Ah vraiment, en tout cas c'est une très bonne idée. Merci vraiment, maître. Parce que année oyo oleka, tozalaki na projet moko na bourgmestre papa oyo, ezalaki biso bamécanicien kaka, bamécanicien, c'est-à-dire que non, te tosalaka boye, faut tokosomba mwa bataxe kuna epa na ye mpona kotia mwa propre, parce que ntango tokofuta mwa taxe, ezosunga ye mpe asomba mwa matériel na ye ya bato oyo bakombolaka banzela, mwa propreté, banini. Mais biso kaka mécanicien nde tokombaki mwa lofundu. Lofundu so ezalaki na sens nini? C'est-à-dire que nde naosala boye, baagent moko bakokoya, okomanke bango. Wana nde siko mabe, tokomi barapport nyonso soki bandaki, soki epai ya bourgmestre, tokebi na quartier wana, bamécanicien bamanke biso, baleso bamanke biso. Mpona nini? Po alobiki afutelaka place wana, aza na document na commune. Donc omoi sikoyo place wana, sikoyo bourgmestre na efanda, tali abi te, ngambo mpe ekolanda mpe chef, ngambo ekolanda mpe chef, parce que bamécanicien baza ebele, mutu aza na mentalité na ye, mosu akemela mwa biloko na ye mpe mboye. Mutu ntango soda kokota boye, ameka kosola no ye mpe ozwi mpe eloko na nzoto, alors esali mpe bien te. Alors charge nyonso ezongelaka chef. Alors azalaki na idée moko ya bien mpona biso batechnicien, mais biso moko kaka nde tobebisi yango, tobebisi yango. Mais soki baterrain moko emonani mpenza, alors. Merci beaucoup, maître. Toluka yo, topesa yo lien ya émission, olanda baparti na yo. Lobi téléphone ndolo eza nabeta bango ya biso podcast o mabone oza meka no osabone mbala moko. Soki émission ekoti na place tobengaka sur yo, notification ebimelonga mbala moko, kotaka na YouTube. Ouais, on continue de rappeler na baabonné nyonso baolanda, on est bel et bien sur l'avenue Eyala Shaba Asusa. To se diriger vers Asusa wana, tozwi point de vue ya moko ya bamaître oyo bazali kosala mituka awa na avenue Eyala. Donc. Bino nyonso mpe bozali bolanda biso, ça dérange pas so bopesa basuggestion na bino, bozala sur place ou bien bozala sur place te, ça va nous faire un grand bien. Biso tokoki kosala que basusi na bino mpe koma baplace oyo esengeli kokoma. Donc on est ensemble. Mama alobi eza très capital, mais mboka échange. Oui, mais neti sorti awa, sorti awa vraiment kitoko, grâce à salle Bernicia, je crois. Bernicia, place oyo ami na nga, le joueur international Bobo Ngenda, asala mariage na ye awa, donc à l'époque. Donc on est là. En tout cas, soki baveni komi na makada maboye, mwa béton boye esala kitoko. Bakomi mosusu ezalaka. Mais oyo oremarquer, oyo eza par rapport à rigueur oyo colossal nde asali. Ok, maintenant on est à Sosa, tokóma siko na place Kinkwanza. Parce que place Kinkwanza mpe ezwi moko baparti na oyo na quartier Katanga. Yango esengaki il faut tosala descente wana. Mais tour il faut tozala liboso présent. Normalement tolobela quartier eza na nsima ya statut na ye, yango nde totelemaki mpe bongo. Ça dérange pas, lelo tokoma tolakisa pene elongi. Toza na place Kikwanza awa, tokoma wana liboso. Attends un peu. Kinshasa yango oyo baembouteillage ya bana bauti classe. Moto akoma kaka ndako. Vraiment. Bato moto bazalaka pressé, bato bawelaka nini. Ah, donc tozo rappeler na baabonné na biso que tozo na une température très élevée à 32 degrés Celsius. Vraiment. Chaleur eza makasi. Mais on essaye quand même de faire le travail vu que bozosepela na baémission na biso oyo tosala. Ezwaka mpe bana misala na bango matapela nzele découvert tomati nzete. Obligé, mais ya konage nde ozala te, moi c'est pas la babwatu. Vraiment, ok. Voilà. Place Kikwanza, mpona nga place oyo fale ezala nango ka ya kokangama. Bayaka te, bosi bafase bamoso mbetu. Tala boye ti baosala boye. Bakanga oni bakanga wana, c'est comme si bakangami babuka. Bakanga me babuka lisusu, bafongola une partie, mais parce que bazwaka accès ya koya ti na statut ya président. Premier président du pays. Normalement. Donc lelo mpe topréféraki tosala liboso ya tolakisa bino place Kikwanza, place mpena face ya président, premier président ya Congo. Mais oyebi ke eloko moko naya kodécouvrir en passant na histoire, que président Kasavubu bazala président, azalaki nanu bourgmestre, comme si de 57 tina 1960. Donc azalaki na bafonction moko na l'état na biso. Donc awutaka bamota ye mama mpo batie président. Non. Azalaki déjà, ok. Donc si nous parlons ici de la place Kimpwanza, parce que tokokamwa tolobela quartier Katanga, mais nous parlons de la place Kimpwanza, c'est parce que place Kimpwanza oyo esangisi quatre quartiers pe. Donc place Kimpwanza, donc toloba trois quartiers plutôt. Toza na quartier Onel, toza na quartier Salongo et puis toza na quartier Katanga. Quartier Katanga, donc yango c'est normal tolobela place Kimpwanza. Toza devant monument ya premier président Kasavubu. Awa monument oyo etiami, koyeba nini, etiami konti na 2010. 2010 oyo président na biso, ex président Joseph Kabila asalaka la série ya cinquantenaire. Voilà, nde bayaka koinaugurer. En tout cas imaka histoire ezali nango vraiment. Yango nde toza place oyo na place Kikwanza. Apparemment tosentir que l'État vraiment osala effort entretenir yango, sauf que bato ya tetu azangaka te, baya kocréer n'importe quoi. Mais so otali place, oremarquer ke bakombaki. Bakombaki. Vraiment. Esalamaka boye, ezala mpenza kitoko, parce que awa ezalaka lokola lisu penene ya Kasavubu, parce que motu nyonso aya Kasavubu, soki aleki ate seka ye Kasavubu te. Ah, mais bien sûr. Et maintenant là, tozo continuer côté kuna eza place Kikwanza. Kuna eza quartier mosusu. Kuna eza quartier Salongo. Koma mpena kuna eza te. On vous rappelle que. Werrason mpo akoma korépéter. Voilà. Ah, mais sikoyo biso Kolongwa awa, toke wapi? Boye sikoyo tozokende ya Sosa tout droit. À tout droit. Tozokende ya Sosa tout droit et puis tozonga avenue Shaba. Ok. Seke baboni na biso, bamatia bacommentaire nde bomesa komatia. Comme d'habitude, bopartage, bolike. Toza toujours mpona kosala mosala kosepelisa bino, donc bozape te, bozape te, bozalaka wana. Merci. Eza te mingi ya koloba, eza te. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo. Don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. But where do I begin? 'Cause eleki mingi. Voilà, Yves, maintenant awa tokomi wapi? Ouais, topesi place Kipwanza Mokongo, toza sur avenue ya Sosa. Asosa, tozokota avenue Lopori. Ah, avenue Lopori. Asosa. Tokota Lopori, eza avenue ya monene ya liboso ya quartier Katanga. Na bato bayebi yango. Kuna topesi quartier Onel Mokongo. Mokongo. Maintenant, on va longer l'avenue Lopori. Avenue Lopori oyo eza connu banda kala mpona bato ebele basalaka retouche ya bavoiture, bapeinture, badébourrelage, makambo ebele. C'est vrai que kala eyalaka boye. Oyo papier nango ekwei, tomonaka mwana mosusu ya papier tosomba. C'est vrai que kala eyalaka boye, mais lelo ekomi vraiment mwa mingi. Mwa mingi. Donc partout, partout garage eyali. Liboso ya parcelle tout. Presque bon, yango lelo toremarquer kala ya balai na bamaison wana, kati ya baparcelle. Mais comme boye ndeni? Bango to bakomi na nzela, mais balobi bauti oyebisa biso na avenue Eyala. Maître déjà apeseli. Ke bato bazosomba mapango mingi bazosepela te bagarage ezala na mapango. Yango mona ke bamaître bakomi kose retrouver kosala mosala libanda. Maître nakosi te, mama solo? Oh, maître wana alobi makambo eza très capital, eh. Donc bato bazosomba mapango balingi te bagarage ezala, yango bagarage ekomi kose retrouver libanda. Parce que baobénéficie kaka bagéré wana banini oyo na bagrand avenue boye. Surtout tala vraiment avenue Lopori ekomi mpenza wenze ya bagarage. Donc a business. Business ekomi nde mpena motuka, donc moyen ebata masu na kati ya mapango. Eza te. Donc mwa difficulté côté oyo yango wana, je sais pas soki tobenga yango mpe difficulté, hein. Donc Mais apparemment nde ekoti macadam te, hein. Ah, awa ekoti macadam te, tomoni yango mpe nini na kati ya baprojet ya kosala macadam. Ok, Maringa nde kaka, hein? Ah, Maringa nde ezwi vraiment macadam. Mais Lopori ezwi yango te. Eza projet ezali, hein, totala nano. Peut-être projet yali, peut-être pas. Parce que yebaki so balui batia mpe macadam awa, bamaître bazasunda esika te. Ok, bazala suna esika te. Basa baprière na miniti oyo eke ezongi. Ah mais non, donc omoni likambo bamaître mosusu bazolela. Donc c'est une occasion mpona l'État ayoka, asalela bango baplace oyo ke bakoki kosala boulot yango très bien. Bakosala boulot yango très bien. Eza mpena bongo. Mais bajus toluka tomela yango oyo, maître. Yaya, bonjour. Jus oyo mpe yango kaka awa baoleka kaka. Ah, ça va, tope yango ata liboso po énergie esala biso na chaleur oyo tozotourne yango. Donc c'est ça, donc omona awa clientèle mpe eza ya makasi. Ya makasi. Se basala déjà bakombo. Oui, basala bakomboko. Donc kote oyo mpena nde cope, nde cope eyali kote oyo en tout cas. Cope garage yango ekoma na bana mike. Ah, mais bayekola mosala, bayekola mosala, c'est bien quand même. Vraiment. Donc a tobima siko vers Shaba. Toza na Lopori, tobima vers Shaba. Donc toza kaka na kati ya quartier Katanga. Apparemment Shaba paza na histoire, hein? Donc Shaba aza na histoire, on va en parler. Mais donc ndenge eza boye, na avenue Lopori, voiture na yo batuti oyo, peinture esali boye, oyo nini, tomoni on dirait solution eza awa, po tala banda tobandi na Sosa ti tolingi tokóma Shaba, donc yango na yango kaka. Donc place basali piaka eza te. Place ya piaka eza te. Boulot toujours. Ah, boulot toujours, donc bango tout. Voilà. Ah, voilà, donc voilà nde avenue Lopori, particularité nango yango oyo. Voilà. Donc avant c'était pas le cas, mais lelo ekomi beaucoup plus bagarage. Je vais profiter nazwa papier mouchoir, hein. Il fait tellement chaud. Bonjour yaya, kimi ezali, hein? Kope eke nango bien, fallait normalement bamouchoir esui mpenza. Ok, merci, hein. Ok. Chaleur eleki, totourne na chaleur makasi. Ok, awa ndako étage oyo oyebaka yango. Ezala kaka. Eza na lopori te mpe dimasaba. Seke eza ya kala. Ndako etage eza ya kala. Eza ya kala. Ezalaki boye te, namoni ye bambeli. On dirait bambeli. Voilà. Ah. Mais nga nayeba on dirait na suka nango kaka na ba premier niveau. Na premier niveau. Ele matiti likolo. Ezalaka vraiment. Ok. Maître calme ali hein. Boulot toujours. Ok. Donc ah mpenza eza babiloko mosusu eza ya kala, ebouja te, echange te. Eza ya kala, ebouja te. À l'exemple ya terrasse oyo, espace Kati. Kati, voilà. Je sais pas si ça a changé de nom, mais eza terrasse ya kala. Ya kala, mais bachange yango mpe, ezalaki boye te, wasi ezalaki bongo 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 kaka. Voilà. Bachange yango vraiment. Maintenant toza sur l'avenue Lopori, tokomi na Shaba. Voilà. Touti ya Sosa, tokomi na Shaba. Shaba oyo, soki tozongi vers les années 2000, je crois. 2000, voilà. 2000, 2001, 2002. Voilà, ti ba 4, 5. Donc awa nyonso ezalaka mabele. Toyeba oyo bandaki kobenga couloir. Couloir Katanga, voilà. Chaleur Katanga. Ah, parce que tofeta nde babona ne kote. Oh, tika Yves Matula nayebisa yo, a esangisa bacommune ebele. Et puis bato bandoya de partout baya awa. Tala, balakisako ntina RFI maka, c'est vrai, ya kote na ngai awa. Ya kote oyo. Po kuna bakar ezoleka. Bakar ezoleka vraiment, aza déranger. Donc awa na Shaba oyo, badécoration moko ezwaka awa, bato batia bastand na bango mpona bakermesse. Donc tala, basala na tour Eiffel ya mabaya. Ezalaki terrible net so Yves. Donc awa balakisi yango ntina ba RFI baya kosala bainterview awa. À l'époque, boisson elangwisako ebimi o pastis. Après bapériode moko, Wera ye kobimisa l'heure générale. Bapastis na bacafé room. Bacafé room. Basachet boye. Ebandaki kobuka makolo. Voilà. Ebuki oyo. Ozolandaka sika nango, sika nango ale. Donc awa Shaba awa. Ezali koyinda mabe. Donc nayebi te kermesse wana. Posezonga, Yves. Ah non, sosonga. Biloko bokisa su te. Eyaka na vent moko tellement makasi ke l'État abanga. Abanga. Adoza yango. Abangaka. Mais lelo oyo Sino ndenge etikalaka bongo. Vraiment, mais lelo, comme vous le constatez, avenue nyonso ekomi bongo ya macadam. Ekomi avenue macadam, ekomi macadamise avenue nyonso. Awa tokomi na coin ya avenue Bongandanga, croisement Bongandanga na Shaba. Soki le caméraman Loboko alakisi biso tout droit. Ozwi bandako étage osusu. Oui. Jaune boye. Ndako étage oyo. Jaune bababela ya nini ya kala. Complexe scolaire Tusevo. Moni kombo nango. Biloko. Yango oyo eko nango, mais ekoma nango à usage résidentiel apparemment. C'est comme si vous bateka yango. Nde nayoka. Complexe scolaire Tusevo. En passant, Tusevo, c'est le nom de ma défunte maman. Et puis kombo napesa mwana nga liboso yango. Yango nde yalaki ekole oyo bateka yango. E kaka na même place yango, toza na Bongandanga Shaba. Liboso na ngai boye, soki tonton Joshua alakisi bino yango, bokomona ezali place ya pédiatre moko monene ayebana kaka. Il s'appelait Papa Jean. Nayebi te so aza kaka en vie, tout ça, tellement ça date. En tout cas, la famille Montwila mobimba tobandaka koya kozwa basoin awa mpona bana. Bazali ba contact na bazalaki na nini na Kalembelembe na. Oui. Oui, petit. Papa Jean, oui, parce que ngai la toyeka Savubu, nazalaki nano moto ya pédiatrie, basoignanga mpe awa. Donc bamare Lorachumba nde koya komema biso awa, baolga Montwila, bamatukoti Montwila, bajudith Montwila nde bande koya komema biso awa na hôpital. Donc toza na Shaba Bongandanga. On peut longer, on va continuer à venir Shaba. Change, Yves Matila. Oui. Macadam oyo esalaka mosusu makasi. Ah oui, macadam eyalaki. Ezalaki te, zelo na potopoto. Ouais, bon, potopoto mpe oyo après ya biso toavami te na baécole primaire, eyalaki zelo ya moko moko, voilà. Donc yaka moi boye kochauffe o makolo. Voilà. Totiki avenue Bongandanga. Okenda vers. On longe vers avenue Maringa. Maringa, ok. Donc pour rappel, quartier Katanga ebandi biso na avenue Victoire. Toye Eyala, toye après Eyala, toye Ikelemba. Toye avenue Pongandanga. Sikoyo tokomi na avenue Maringa. Voilà. Ah, na sote route avenue Lopori. Lopori, hein. Est-ce que ah toza kokende vers Ah, Maringa. Tozokende vers sport. Vers sport. Tozokende vers avenue sport. Avenue sport. Oremarquer Maringa côté oyo totala. Maringa vers Asusa ekoma macadamisé. Kutu Maringa otuna yo banda na Asusa ti tokóma na Gambela. Aketi Prince Rome Ethiopie na basisi te. Ethiopie nde na basisi te kuna na marché. Na bato bamona Maringa kala na kati ya quartier Katanga. Yango avenue ça a été eyebanaka makasi yango mpenza. Ekoma ya macadam. Donc so ye kodandine, okanisaka eza ya mabele, motuka ekotuta yo. Ekoma ya macadam. On peut traverser. Voilà. Donc, très cher ami internaute, bozomona ndenge tosala mpena découverte oyo. Lelo topréféré tosala bino quartier Katanga, oyo eza moko baquartier na commune ya Kasavubu. Donc bomaisa bacommentaire na bino, vraiment bolike, bopartage, toza toujours mpona kosepelisa bino. Merci beaucoup. Voilà, confrère Yves Matula, a tokomi wana. Ouais, toza toujours sur l'avenue Shaba. Avenue Shaba oyo ekoma Katanga. Oui. Ah, donc topesi mokongo na avenue Victoire. Tokomi bongo, tokomaki na avenue Maringa. Maringa nde ekoma ya macadam. Après Maringa, topesi Befale mokongo, topesi Jolu, sport, et puis sikoyo toza na avenue Irebu. Irebu. Na Shaba. Donc tozokota tolonge vers Asusa. Mais tobima vers Asusa, se mamba makasi eza zukuda. Mais je vous apprends que bato bayebi Kasavubu, avenue Irebu ebima ti Asusa te. Ekatama na tunnel moko wana. Mpona nini? Paroisse ya catholique nde ekanga nyonso. Paroisse ya catholique ya Christ Roi ekangi banda avenue Sport ti avenue Busumelo. Bonjour papa, ti avenue Busumelo. Ah, donc awa toza sur l'avenue Irebu. Nous avons constaté qu'avenue vient changer makasi. Changer makasi. Changer makasi. Toujours la présence des garages. Presque na chaque avenue, chaque ya quartier Katanga. Na avenue mike, na minene. Na minene. Donc garage ezozanga te. Toyebi te so eza nini. Ah, toza bel et bien na kati ya avenue Irebu. Mais tu remarques avenue echanger mwa makasi. Ah, echanger mwa makasi, ba parcelle mosusu echanger ba forme. Yeah, bonjour, bonjour. Bonjour. Avenue echanger mwa forme. Chaque avenue ya quartier Katanga ezanga garage. Garage te, vraiment. Mais là, on est en train d'avancer. Ah, tomoni église, mais kala église oyo totikango te. Ezalaka te. Parce que awa na secteur, soki cellule ya Nzema Malamu ezalaki moko na Befali na secteur ya Katanga. Oyeba susu na Befali. Oui, je vois, je vois, je vois, je vois. Ya Nzema Malamu Fepako. Ah, mais awa mpe garage okala eyalaka te, garage ya monene vraiment. Ok, ezala te. O bagarage esalami nsima. Esalami nsima ko. Donc toza na avenue Irebu. Ok, ezalaka te garage oyo. Ah, oyo ebandi na banini oyo nayeba te. Bonjour maître. Ah, mais tozokamwa garage ya monene boye ebandi na banini, toyebi yango te. Ah, kala. Ah, vraiment. Ah, ok. Ah, en tout cas, merci. Nga namoni ka. Oza boye na biso. Ah, merci vraiment. Kitoko maître. Awa sikoyo toza na tunnel ya moke oyo eutaka banda, euti banda avenue Sport oke kuna. Ebima ti wana. Donc ebandi juste place nini ya loto wana ezali. Ouais, tunnel oyo ebandi wana. Après baluki boye, eke na biso ti Busumelo. Ah, côté kuna toomona, ça s'appelait hôtel Masamuna. Masamuna, voilà. Hôtel ya kala wana. Ya kala. Oza raison ko. Sikoyo toza na tunnel oyo bato bamesana bango okota yango soki bazokende vers Babusu Jana, Balisala. Mpona paroisse ya catholique nde ekanga partie oyo nyonso. Voilà, très cher ami internaute, bozo comprendre que TV eza radio te. Donc tant tobeta lisolo to tosala découverte, esengaka mpenza bilili elakisama yango. Toza même morai na cameraman na biso, so tobeti lisolo, alakisi boye nde mpenza nde ezala. Donc tobima, tokoma déjà vers Asosa. Vers Asosa. Donc effectivement, bato ebele batika ngo kala, bamona ngo échange, ezalaki boye te. Nga lobango leka. Kala tala bango leka, puis apparemment ezalaka mwa baodeur mo mwa mystique, mais lelo. Voilà. Ekomi calme, ekomi lokola mwa lumière moko boye. Efungwami moko, efungwami. Yango ezali ata na moi, bomona lokola mwa molili moko boye. Makambo echange. Parmi makambo ya minene toza nango na quartier Katanga, paroisse catholique eyali. Mais toremarquer changement. Epi ke awa clôture oyo ezalaka boye te. Ezalaka direct okomi na porte église na partir ya côté oyo awa, mais tomona ke échanger donc. Mais Yves, pour expliquer avenue ndenge ebimeli. Oui, toza avenue Busumelo oyo sikoyo, Busumelo place totala kuna wana eza Shaba. Busumelo ekei vers Shaba ti marché Gambela ekoti. Mais biso sikoyo tobima nango vers Asusa. Mais on vous explique que nyonso oyo ti mpe kende koma na Gambela, toza kaka na quartier Katanga. Ok. Voilà, merci beaucoup, très cher ami internaute. Bon, mon bozo se retrouver les mecs ezaka mpona bakasava te, mpona babone na biso nyonso bao basabona, bao batala badécouverte, bao bayebi komi na Kasavubu te. Partir ba émission na biso nde pena bazo ba itinéraire ya bien, bao comprendre nini eza na kati ya komi na Kasavubu. Maintenant tokende vers Christ Roi, seke bamati bacommentaire, bazape te, bazape te, bamati bacommentaire. Tokota déjà paroisse catholique Christ Roi. Sepesa bino, merci beaucoup. Mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango. Voilà, Yves Matula, ah, tokomi wana. Toza na Sosa, entre les avenues Sport et Busumelo. Tokomi sikoyo na paroisse catholique, mais tokobwaka ata coup d'œil moko na gauche na ngai kuna, bien que eza quartier Onel, tomona complexe scolaire Kanda. École ya kala. Et puis nasala maternelle na nga awa. Nasala maternelle. Terrain Kanda ekoma place ya vente ya bavéhicule. Donc yango sikoyo nde eza en face ya paroisse catholique oyo tolingi kolobela, po paroisse catholique eza na kati ya quartier Katanga. Donc kuna topesi na biso mokongo, toye na paroisse catholique, tomona ndenge ekoma. Mais apparemment bazo réhabiliter paroisse. C'est comme si eza baosala. Donc eza sous baotonga mosusu. Eza chantier, donc il y a pas moyen d'entrer. Bon, on peut demander quand même la permission, hein. Totuna même baclub ya judo. Eta biso tokotaka sike, baboye na biso bamatisa bacommentaire, balike. Donc tosala kaka nini tosala. Ok, totuna nano. Voilà, idiome oyoki. Ouais, donc voilà, paroisse catholique. On ne sait pas filmer parce que baza en pleine réhabilitation. Parce que paroisse oyo, à partir ya libanda emonanaka, mais ezomonana ke ekomi chantier. Donc baza en pleine réhabilitation, moyen tokota na kati tozwa baimage eza te. À la prochaine fois. À la prochaine heure misala ekosila. Mais du moins baabonné na biso bamoni moko ya bamonument ya quartier Katanga ezali paroisse catholique Christ Roi. Et on nous a même informé que club ya judo ezalaka na kati, Ikaji. Bas'entraînaka susu wana te. Ikaji eza moko ya baclub ya makasi ya commune ya Kasavubu. Ça s'appelle, oui, Institut Kinoise de Judo. Ebimisa bamaître ebele, notamment nga moko, bien que nakoma ceinture noire te. Donc nasali judo pendant 7 ans. Ah, il faut aller judo. Babenganga full boss. Mpo na nini? Mpo naza polyvalent, naza nasali mwa makambo ebele, naza partout. Sikoyo awa ebimisa bamaître Dollar Ndobo, bamaître Tino na Kimbangu, je lisali bamaître Abraham Makumba oyo esika bandobwaka, le regretté maître Sogo oyo akóma ti na sixième dan ya judo. Babimela awa na maître na biso awuti kokufa, nkombo ekimi ngai, awuti kokufa kala te. Donc ebimisi bamaître ebele awa, bamaître Ndongo coréen. Bamaître mo mpe bayebani, babundi, basali mpe fort mpe. Siko biso, stratégie na biso na kati ya club oyo ezalaka nini? Tokoki kotelema na biso mwa awa, tozoswela, tozoloba, azozwa mpe paroisse yango ya catholique de loi. Biso stratégie na biso ezalaka nini? Wana bandi judo awa na 99. Stratégie na biso ezalaka na 99 na bandi, na l'an 2000 naomi ceinture jaune. Mais on s'est décidé que tomata asu baceinture te. Bano baoya sika, bakotaka, bamataka baceinture, bamataka, bamataka, biso otikali na jaune. Sikoyo yo bandi judo nsima na nga, okomi no ceinture bleu, mais na expérience opusana te. Parce que bokamwa bapetits mo baceinture jaune, mais babetaka baceinture supérieure. Donc oza marron, na beti yo, oza na beti yo. Boza bikolo na bango. Bamaître baya kotindela biso, tolia nano frappe. Ale na nsima nango bamatisa biso baceinture na makasi nde toyomata baceinture. Donc mwa histoire moke totika koto. Et puis awa na paroisse ya catholique oyo kala, bacampagne ebanda kosala makala, ebanda durer une semaine. Mais c'est dit, campagne wana, niveau ebanda kokanga quartier Katanga wana, ideta mutu nyonso azwa même kiti ya plastique na ndako na bango, foyer. Oh là là. Botandi yango awa nyonso libanda. Ntina na terrain ya Kanda. Ntina terrain ya Kanda. Botandi yango wana. Et maintenant campagne bando ozala jour ya clôture, bando obengisa toujours Zaiko ya kobeta. Donc nayebisa yo, eza parmi basouvenir na biso ya bomwana oyo toza nango mpona paroisse catholique. Donc l'heure nakomi awa, nakanisi vraiment ebele, nakanisi donc bami na nga, bapablo na Angola, babobo Ngenda, bango bacatholique ya ntongo, donc bamerlin Tseka, bapisha Kintsala, nakanisi bango à partir ya paroisse catholique. Voilà, en tout cas eza plaisir makasi. Donc, on continue toujours. To faire découvrir bango kaka nini eza na kati ya quartier Katanga. Tolongwe déjà na paroisse et puis tokende vers Busujano. Busujano. Toza toujours sur Asosa. Tokende Busujano. Ah, babusujano, babusu melo, c'est comme ça, non? Busu melo yango totiki, toyeski Busujano. Après Busujano, ekende Bosobolo, après Lisala. Baavenue ya Kasavubu ekozala baavenue ya baprovince nini? Mais mingi toyokaka baavenue ya Équateur. Équateur, voilà. Namekaki yo, namekaki yo. Omekaki ngai? Na mosiko. Yo nanga bongo, yo bongo na ngai. Nakanga oyo soyeba. Mais écoute, elle m'a moi, mais je suis congolais. En tout cas. Naza congolais et puis congolais de surcroît, navandi na kati ya commune ya Kasavubu. Nakoleli awa, nakoleli awa, quartier Katanga oyo wana. Nayebisi bino, paroisse ya catholique, place nasala judo. Awa sikoyo na avenue Busu Jano, nga nayebanaka etake danseur. Danseur? Eh. Oza mystique. Donc, avenue Busu Jano, topesi asosa mokongo, on tend vers chambre. Mais oui, mais babenganga full boss, bato bakanisa eza mbongo, mbongo te, full boss. Donc nasali nyonso awa Busu Jano. Comme toutes les autres avenues ya quartier Katanga, to remarqué awa mpe susu bagarage. Potopoto, hein, Yves? Oui, potopoto mpena, avenue changé, avenue changé, bapotopoto. Toyebi te soki mai yango ezouta wapi. Toremarquer bagarage mpe kaka. Nayebisa yo, makambo bagarage. Surtout makambo ya bapeinture, nayebi te soki awa nde baaccidenté nyonso bayaka to nini. Donc awa kaka débourselage, awa peinture ya babakar awa. En tout cas, donc nyonso. Donc so toremarquer, ekangi banda baavenue eyala kuna. Ekangi. Ti awa tokoma na Busu Jalo. Vraiment. Ah, donc kaka bagarage. Busu Jalo mpe eza parmi baavenue minene ya Katanga. Eza baavenue ya minene ya Katanga mpe eza avenue moko historique. Historique, hein? Busu Jalo, ndenge ekei boye, ebandi banda na Sayo. Mais na compte ya Katanga, ebandi na Asosa. Asosa, voilà. Ekei boye ti yango nde ekenda kokóma Bongolo. Ah, ekenda kokóma Bongolo. Awa donc partie oyo awa kala eyalaka vraiment monene. Quand on était petit, tobeta même bamatch ya football côté oyo, baassociation. Awa avant bagarage eya ebele ebele. Ah, donc awa nde avenue Busu Jano. Donc awa mpe bachangement esalami pas tellement. Pas tellement, voilà. Ah, eza presque kaka na gauche na biso nde bachangement esalami, batekiteki. Mais na ngambu oyo tozali mpenza, côté à droite, y a pas grand chose, pas de changement. Emonana mpenza, mais ezalaka lopango moko quelque part wana, eyebi so lopango ezalaka oyo bandule mpe ande obeta. Oui, ezali. Lopango mwa bamova sebo, je sais pas so ezalaka. Ezali, omona yango. Eza te Busu Jano kaka na poche ba. Ah, ok. Et puis neti awa, soki totali kaka côté caméraman azali à gauche awa, on nous apprenait l'heure tobeta babale awa que coach Mutubile Santos avandaka awa. Avandaka awa na parcelle oyo. Oui, eza histoire vrai. Eza histoire vrai. On nous apprenait qu'avandaka awa Chama, les grands joueurs. Nayoka yango. Un coach moko historique ya rigueur, nasepela na ye trop. Il paraît qu'avanda mpe côté à gauche awa. Toza toujours sur l'avenue Boussou Djano. Bonjour maître, ezoleka bien, hein? Moi chaleur makasi kaka, yango mitieli mwa parasol kaka vraiment. Donc. Avenue Busujano nde tozomona yango. Donc naloba quartier Katanga, ndeko, cope ya quartier Katanga. Donc soki jeune oyebi na yo mosala te, ozosala kulu na yo moko. Parce que tomona bajeune tout na baresponsable na bana mike bakoti cope, baye koyekola comment kotia bapeinture na bavoiture, comment kodéborsele, tout ça. Yango eloko toremarquer awa. Tozoavancer vers Shaba. Shaba, mais Busutu yango tolonge yango ti Gambela. Gambela, histoire eza. Histoire eyali vraiment. Parcelle olobaki yango na gauche na biso. Dernièrement mpe nautaki kovanda awa, namelaki mwa Beaufort awa, oui. Kaka na nzete otilela. Kaka na nzete yango. Monaki bana poto ebele baretrouve. Busujano, Busujano. Eshaba koma molili kuzu ife histoire. Oui, yalaka bongo, yalaka bongo. Naseka ata moke en tout cas. Vraiment, et par là na profité, hein, topase bacondoléance mpo bana Katanga nyonso, parce que toperdaki joueur na biso ya kala, un vieux à nous, Blaise Kiaku. Ah, donc toremarquer même de l'autre côté kuna batie banderole kutu ya mpona kokanisa ye. Donc jobo na biso, grand frère na biso Blaise Kiaku autotika biso. Oui, abeta ntina bavita wana, abimi libanda mboka. Monene pene ya ya quartier Katanga. Donc autaki kotika biso. Vraiment, on présente ba condoléance na famille biologique na ye et puis na famille ya bafootballeur nyonso ya Kasavubu. Donc na pensé na bavieux na nga, ba Pichu Ngenda, bapapi Montwila, bafootballeur ya kala ya Kasavubu, kote oyo bamzelu Sadisu, motu na yo. Donc bango tu baza na mawa ya kolela Blaise Kiaku, vieux na biso. Maintenant, toza na Busu Jano Shaba, on peut longer vers Gambela. On va parler encore na bachangement moko esalami kote kuna. Donc même moi, toujours avec mon confrère Yves Matuila, oyo todécouvrir, mais tope ya découvrir bino, topeta no na histoire quartier Katanga, puis découvert bodécouvrir baplace historique. Donc baplace nyonso totelema, todécortique mpenza na baplace oza na bahistoire, toleka yango bongo te. Nazonomoni mpe place moko esenga tolobeli et après tokei na biso. Obligé, tala bato batika avenue Busu Jano, Shaba vers Gambela. Vraiment. Busu Jano, Shaba, Gambela. Donc baavenue oyo neti avenue oyo ya lokola yango nde ezomema biso vers marché Gambela. Misusu mpona oke Gambela, bando préféré okotela Busu Jano, misusu sport, misusu lisala. Maintenant awa toza na Busu Jano. Bonjour, vous allez bien? Boni ma Chantal, aza bien? Ah, namoni ebosani ngai, eh? Biso bana lisala. Bosani baboti mandefu ebele. Vraiment, ok, nasepeli vraiment. Kata mandefu nyonso po bayeba. Vraiment, tokoli mpe te. Vraiment. Ah, lisala biso yango na 92 quand même. Na 92 vraiment petit, oui, 6 ans, oui. Donc awa toza na Busu Jano, on tend vers Gambela. Maintenant sikoyo partie oyo ekoki kokamwisa bato, parce que tozalaki na parking moko ya monene pour bavéhicule nyonso qui partait vers Ndjili, Sainte-Thérèse, Komaf, tout ça, quartier 1. Arrêt nango eyalaka kote oyo. Ok, naomona. Donc place oyo tozotala, place oyo tozokende. Namoni. Donc eyalaki so ozokende Ndjili, tu vas pas t'hasarder oluka okende neti lelo ti kote ya babongolo, non. Wana si série wana bakombi. Bakombi, voilà, oyebi yango. Bakombi oke, so bato batondi ebele, bafungoli même na nsima, bofandi na ndenge ya nsima, libanda. Voilà, nde awa place obanda kozwa bakombi, donc kote oyo. Vraiment. Kote oyo tomoni awa échange moke ya Busujano, partie oyo. Lopango oyo eza na gauche ya nzete ya manga oyo, ezali lopango moko monene vraiment. Je crois que une partie nango bateki yango. Bateki, eza monene, ezalaka mpe na lopango, porte efungwamaka te. Yango très bien. Tobeta babale awa. So bale ekoti kuna. Nayebi okende aza te. En tout cas obeti mpena lisolo, nga nayebi. Donc il faut ka babwakela bino, moto akota aza te. C'est cette parcelle. Donc c'est là où vraiment on a grandi, na kati ya quartier Katanga nde. Mais alors que quand on était petit, on ne savait même pas que yango nde quartier Katanga. Nde sikoyo omoni, à partir ya awa ya la police ti oyo nyonso ezalaki la police ezalaki te. La police esali après, ezalaki arrêt. Arrêt, olingi okende Sainte Thérèse, okende quartier 1, okende même Matete. Matete, c'était de l'autre côté. Awa tout arrêt ya Njili, mais arrêt yango ekufa, toyebi te pourquoi. Et puis baosala presse. Presse ezalaki na se. Abiso presse. Ah ok, bonjour maman. Na se boye ezalaki na macadam, no? Babeto mo ezalaka boye, nayebi te. Ezalaka juste na ebandeli awa. Ebandeli awa. Ezalaka juste na ebandeli awa, ekufa. Tomona arrêt yango boye, yango nyonso ekomi garage ya bamoto. Awa donc banda otandama nde awa, bakombi, basprinter lere ye, bamosusu tondo obenga yango banini, nkombo nango ekimi. Donc arrêt yango oyo tomona, apparemment ezalaka susu te. Ezalaka susu te. Omona bacar, à l'époque bacar ebanda olonge même Éthiopie. Terrible. Vraiment, donc on ne saura pas traîner ici parce que arrêt elongwa nango. Et là tozwa na biso droite, tokomi sikoyo na avenue Gambela. Busuja Nord, Gambela. Kuna totali ancien combattant. Toza kuna te. Tokoya. Toza na Katanga. Tokoya. Tozwi na biso boye, tolonge, tokende vers Congo Futur. Namoni Congo Futur, vraiment. Tozokende vers yango, toza sur avenue Gambela, tobimi Busuja Nord, tokende vers Bosobolo, Lisala, Gemena, Bomboma et puis Force. Les places esukisi quartier Katanga. Mais Katanga eza moke, est-ce molai? Katanga, oui. Eza moke, mais eza molai. Tala, ebandi banda avenue Victoire. Eza molai. Banda avenue Victoire ti koto oyo, donc eza vraiment molai. Donc awa tout oyo bamaison eza annexe pembeni ya Congo Futur, nde place wana osomba baprovision. Baprovision, mwa semoule, mwa loso. Je me souviens, biso tolongwa Lisala, tozoya na bamama Lorachu koya kosomba loso. Bonjour maman. Mama obungi nga, mwana camarade no akala. Vraiment nasepeli ya to mama. Awa nde place obanda mpona provision ti awa mpenza. Awa tokomi sur avenue Bosobolo. Bosobolo oyo eza ya kala, oui, eza ya kala, mais oyo nde ya Congo Futur, nde ya kala. Koleka, voilà. Oyo nde mpenza ya kala koleka. Ezala kaka. Oui, ezali tokenda biso yango, mais liboso nango tande ekoma étouffé na bato nde bazotekateka. Bon, Congo Futur eza ya kala makasi. Influence ya marché Gambela, donc elanda ti boye. Donc awa maison Congo Futur ezalaki oyo. Congo Futur ezalaki oyo baécrit, omona te longwe, mais yango wana ezomona. Ah oui, basisango ebele nde awa place bato baya. Donc référence yango ezalaki ya Congo Futur. Ya baya kose procurer na baprovision, batala bâtiment oyo bato babima Kinshasa kala na bao baza na Kinshasa, bachange bacommune. Bâtiment oyo ekanga Lisala na Bosobolo, yango oyo na ngambo ya Gambela. Donc parmi bamonument ya quartier Katanga, oyo mpe ezali na kati. Ezali ko. Vraiment. Katanga moke mais molai. Nostalgique yana, naotala seka, naokanisa makambo ebele. Nayebisa yo, donc awa tokomi sikoyo vers avenue. Toza Gambela, tokomi na avenue Lisala. Lisala, ok, Lisala. Avenue Lisala, avenue oyo biso tokoli. Avenue Judith Montwila akoli. Lisala elobeli nga ebele. Avenue Olga Montwila akoli, avenue Matukoti, mutu na yo ya Belgique, avenue akoli yango oyo Lisala, ye wana mwasi ya baaffaire. Avenue Mama Lorachou akoli yango oyo, Lora Mantwila, mare boss, yango oyo avenue Lisala. Oza na lisala Gambela. Campus scolaire EPED lisala. Justement. Tokota. Tokota nano yango après toya sikoyo na paroisse ya lisala. Ok. Tokota yango motala ba flaque d'eau. Oyo eza su flaque d'eau te, ekomi ebale oyo. Vraiment. Donc na quartier yango tokokuta makambo ya bien. Mais mabe mpe ezozanga te. Ezanga te, Kinshasa ekoma boye. Mais tokokoma te, tokolakisa nyonso. Mais oui. Malamu na ya mabe. Eza mpe grand marché mpe esalama we. Oui, marché ya biloko esalama awa na lisala. Déjà osala émission awa. Ah, ok. Vraiment. Donc marché ya biloko esalama vraiment na lisala. Donc omoni même biloko tolobela concernant salubrité boye. C'est aussi une occasion lokola excellence na biso bourgmestre ya jeune Finie Masombo alandaka chaîne na biso ya biso podcast TV, aza mpe na occasion ya komona bacoin mosusu oyo azoyeba mpe te à travers bémission na biso, akoki komona mpe baplace oyo esengeli kobongisa. Eza mpe na bongo. Nous sommes bel et bien sur l'avenue Lisala. On a tourné le dos sur l'avenue Gambela. Maintenant, on tend vers l'avenue Chaba. Ok. Bon, tolobaka avenue Chaba, nzo ekoma avenue Katanga. Ekoma avenue Katanga bo. Ouais, ekoma avenue Katanga, mais Katanga tokobenga ngo lelo, bato mosusu bakoyeba ngo te. Donc faut tobenga ngo Chaba. Tobenga ngo Chaba. Eh, so bi Chaba, mutu nyonso oyeba. Soki Katanga eko ambuye mpe mutu, mutu akocomprendre te Katanga suni. Akoyebi soki Katanga eza quartier. Vraiment. Ayebi soki Katanga eza quartier. Ah, vraiment. Ah, ici, je me souviens, parcelle oyo elandi oyo antenne oyo ezali, ezalaka agence moko ya bavoyage, ya kotinda babiloko mpe na baprovince ya kati, tout ça. Mais apparemment echangea, namona comme si ekoma hotel. Hotel ekoma kokotisa mbongo, hotel. Yves, eloko etulaka te eloko hotel eya te na misasa. Koseka te, ndeko nanga, koseka te, ndeko ya bana, tika eloko etulaka te. Kino alingi nzoto, kino alingi. Alingi nzoto na masanga, mais balela mpiaka chaque jour. Soki bato ya poto batiemi boye pa esili nango, lobi so atikali mpiaka mayele moke. Kino, pardon. Ah, yango tala construction babelge. Ah, école na ngai. École Lisala. Bando benga oni EP Lisala. EP 1D Lisala. EP 1D Lisala. Moi, je me souviens quand libanda awa, so twandaki kobeta babale. Sincèrement, école Lisala, po toloba na clair, je sais que eza école otangi, mais biso na bomwana tobanda omona ngo ndenge école moko. Bashege te wana, okosi te. Lisala déjà eya kobonga kobanda 99 nde ya kobonga, parce que ntango soki soutien ya UNICEF na Croix Rouge, ndenge bisika échangeaka, parce que bana mingi bazalaki bafase wana, okosi te. Et puis à l'époque bano otanga na mabele. Ah oui. C'est comme ça. En tout cas, moi, je me souviens. Mais bamese oyo batangisa bana awa, osasi mwana bana bazwa baformation. Je sais pas so bamese ngo bako bamese mokisi, bamese mbongi, je ne sais pas, madame Kieke. Donc babiloko tu wana tomeka okota, tokoma na direction. Donc vraiment yango oyo. Voilà. École Lisala, EP 1 D Lisala. En tout cas, na balandi na biso nyonso awa, place oyo, ça nous rappelle bien de choses, hein? Talaka quartier Katanga, eza na makambo, hein? École Lisala eza nde na kati ya quartier Katanga. Donc baekole oyo ya kala. Kala, ebimisi bato. Ebimisi bato ebele, bato batanga awa vraiment. Et lelo sikoyo toyei kodécouvrir yango lisusu encore une fois na quartier Katanga. Mais malheureusement, likambo tozolela kaka likambo. Esalubrité, bomona bino bakani akutu ebouge, akutu te. Mayemonana. Tia lokolo awa ena odinelanga te. Odina te. Naomeka te, me nalobi kaka. Alomeka. Tala, c'est comme si ma eza te. Tala vraiment, basalela biso ekoma bapoubelle. Terrible lai te. Ayayayaya. Bakalami ezalaki ekepe. Mabele yala vraiment, zelo ya makasi ya moko moko awa. Donc so ozoleka, ekoti même na bakete, oui. Bino mona elimu eko ezongi nango ndenge ezali kutu ya époque, ezali boye ezalaki zelo ebele. Zelo ebele. Ebele avenue Lisala oyo, même bino bobeta babale mosusu. Bien sûr, oh. Tobeta babale awa wana, moi makasi. Nayebi te so moyen eza tokota na direction. Tokota na direction to visite école. Donc ebomata bacommentaire, vraiment esa biso kitoko makasi. Merci. Kota na biso. Ah oui, galanterie oblige mpona tika liboso. Yo vraiment. Ah, tokoti na kati ya école Lisala, école de la confiance. École na biso. Bâtiment ya makasi. Ne biso if bâtiment tozomona omolai makasi tola bamiki. Mais est ce que ozala na idée ya ne batonga école oyo? Ah, idée kozala te. Non, on va demander. Soki bamama de bakozala, si c'est possible, tokotuna bango, parce que oyo naomona ezalaki babureau, biso baa na EPD. Parce que baapprendre nga, même paroisse catholique, à ce que je sache, ezala construit na 1951, avant indépendance. Même année, parce que eza eloko moko. Baekole oyo, baconstruction ya makasi. Ya makasi. Baconstruction ya makasi vraiment. Omona même Lisala. Ah, bonjour maman. Madame. Ah, vraiment. École Lisala yango oyo na kati ya quartier 4. Voilà, ya topusana boye te, Yves. Ah, mais biso oyo ezalaki basalle de classe première ABC. Donc oyo A, oyo elandi B, ya suka C. Soki batie na première C, odeur toilette elobima wana. Ah oui, okala mpena ezalaki na bacondition te. Oyebi. Nayebi so ekole okala ezalaka. Nakosote Yves, bato beye bapensaka kotangisa bana ekole ya leta, bato formation te, bakosi. So batangi oyo bakombo bato babima na ekole oyo, ozwa idée te. Même neti nga Elmar de la presse boye, nabima tanga ekole primaire na nga awa, malgré nakataka na nga, nakenda continuer na Christ Roi, mais nabandaka mpena première primaire a ti quatrième, puis nakenda continuer. Ok, donc awa vraiment nous on a joué ici. Bomwana na biso na passé awa, eza donc na kati ya bamonument ya quartier. Voilà. Et puis baconstruction moko ya babelge ya makasi. Ya makasi, puis batableau batia oyo ti lelo na pense kokelmi elongo. En tout cas eza kaka réhabilité, bachange makambo ebele. Oui, batableau ya qualité. Mais mabe kaka baba oyo totikaka yango te, parce que wana nini, Croix Rouge bayelaka biso baba moko boye na biso, ezalaka mpena bien, bapupitre bien, tout ça, tout ça. Baba nini ezolo baosentir ambiance ya bana baosakana. Oui, bana baosakana, c'est vraiment bien. Ça va? Babe komaka mpe gratuit. Ça va? Tu as acheté de l'eau comme tu étais parti acheter là-bas? Ok. Oui. Babe koma gratuit. Ekoma gratuit. Bapare ebele balingi. Bale koma ofele mpenza. Ok, totalaka ambiance ya bana. Ambiance bana, récréation. Bana récréation. Vraiment. Vraiment. Sentir ambiance ya bana na kati ya ekole ya Lisala. Ah, vraiment. Oh, madame, au revoir. Au revoir. Merci. Ok. Hey, bana balemi kamera mabe nini oyo ere ekotaka hydro pire aussi 2000 2000. 2000 combien? 5. Bakotaka mai oyo, sikoto bakoti yango, ebimisa oyo bamai ya mungwa. Bon, osepela nango. Osepela nango, mwana mwana mosusu ayebanda pokona robinet tofunga ndenge elongi. Mais sikoyo apparemment basentinelle bazalaki banani oyo terrible, bandobeta bana. Toyoki neti esalaka suke, bana bakomomela mai ya Régie oyo esala suke. Mai ezalaki mbongo, mais malili, Yves, nakoso te. Vraiment. Nazangi maloba, mais 8 ans. Ah, 18 ans, 2005 ata yango ti lelo. Allez, au revoir les enfants, au revoir. Passez une très bonne après-midi. Étudiez bien. Bye, bye, bye. Bye, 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 bye. Portez-vous bien. Bye, bye, bye. Voilà, en tout cas. Bye, bye. Batika na ambiance, ezali bango bien. Vraiment, batika na ambiance bien. Baya na bango. C'est ça. Baya na bango, baparent. Baparent na bango te, Yves, bamike tokoma ba âge. Elmara de la presse. Tokoma ba âge. Voilà. Vraiment. Tobimi na biso na école Lisala. Voilà, Yves, atobusco hapa. Ouais, après école ya Lisala, tobimi na direction Gambela, kaka na avenue Lisala. On tend vers l'avenue Gemena. Mais sikoyo, koto oyo Gemena eyalaka te. Bonjour. Ok, nango nio nasepeli. Na ngambo sikoyo. Na ngambo oyo sikoyo avenue Gemena, na avenue Gemena eyalaka te. Pourquoi? Eloko nini ekanga yango? Paroisse ya Lisala, église locale ya Lisala, misuni ya Lisala toyokaka. Yango oyo, yango oyo mpena paroisse ya Lisala, yango tosala entrée nango nde yango parmi bamonument mpe ya quartier Kata. Voilà, c'est ça. Donc ebandi banda avenue Lisala ti eke na biso na avenue Bomboma. Donc paroisse ya Lisala yango wana eza liboso na biso ndenge tozali komona yango. Ok, donc eza parmi bamonument mpenza ya quartier na biso Katanga. Mais apparemment nini esalami sika? Oyo esalami mwa sika, ezalaki te liboso. Toyebi te s'il y a une personne qu'on peut voir ici comme responsable. Vraiment. Hein? Ah, donc paroisse ya Lisala yango tozali. Tokosuka na biso ata ah. Donc parmi bamonument ya quartier Katanga oyo toza nango, mwana na biso, bonjour. Voilà, bazali. Donc bamonument na biso ya quartier Katanga. Mama na yo otongela ngai elamba mokristo. Ah, nde babi boa makasi na mokristo. Bonjour d'abord. Bonjour, vous allez bien? Ok. Yo tovisite bino, hein? Tovisite bino, tovisite bino, tolobela quartier Katanga, mais église ya monene Lisala mpe eza na kati, donc jamais tokoleka mpe yango, tosekele tokota. Napesi mbote. Mbongo yo mpo olia mbongo, otonga yo moko. Atongela mokristo. Omoni, nayebisa bino nazala mpe danser, ye mpe azalaka danseuse. Omoni, le monde est petit, le monde est petit. Donc tala, on se retrouve ici na kati ya paroisse ya Lisala awa. Ah. Akoli, akomi papa, akomi papa. Ah, donc voilà. Bonjour, bonjour. Papa, bonjour. Bonjour. Justement, yango nde tozoluka kutu baresponsable neti. Kaka donc te mpe ezaka depuis ke tokotaki mbambo na litosi, topesa mwa milinga, amona yango sisi mpe boyateka biso église teni. Mais général toyebi te, na église baboyaka te. Baboyaka te. Basalaka ya mosala na ye mpe. Oui, parce que tobima déjà. Tobimi, on est toujours entre les avenues Lisala et Gemena. Sikoyo tobimi paroisse ya Lisala, tokei sikoyo na place des anciens combattants. Ah, place des anciens combattants eza mpe na partie na kati ya Katanga. Quartier Katanga nde yango tokende sikoyo kolobela. Toza sur avenue Gambela, on tend vers Force. Ok, voilà, c'est que bamati bakomo bamesana komatia, donc bomatia so bosepe na découverte, bopartage, bolike, ekosala mpena biso kitoko makasi. Merci. Voilà. Biza te mingi ya koloba, te ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso mpo mosika towuti. Voilà, Yves, namoni tokomi déjà. Oui, awa toleki so avenue Bomboma na Gambela, voilà. Bomboma, Gambela, tokomi sikoyo na rond point Force. Rond point Force oyo ezali place des anciens combattants nde place tokomi, place moko vraiment historique. Ya makasi. Eza mpe moko ya balimite ya quartier Katanga. Donc moko ya balimite ya quartier Katanga. Toremarke place des anciens combattants eza place moko babengango bongo même avant indépendance, parce que erapelaka biso baancien combattant belge oyo bayaka kolutter mpona biso, mpona mboka na biso, bayaka kotia ordre na makambo ebele. Et puis ezali mpona kovaloriser basoldat na biso oyo babundaka na mpona mboka. Donc yango wana nde babenga place des anciens combattants, mpona kokanisa bango. Donc tozomona yango, yango wana eza na nsima na biso. Yango mpe ezali moko ya bamonument ya kati ya quartier na biso Katanga. Nayebi ke tolakisi déjà baplace eza essentiel. Faire découvrir baplace historique ya quartier Katanga. Donc ese tochite na biso mwa liloba suka kaka ndenge ezalaka, badédicace mpo esala te. Donc rond point Force esukeli ya nde tolobi yango. Lelo tosali, tolakisi bino quartier Katanga, ezala moko ya baquartier ya commune ya Kasavubu. Bopesa bacommentaire na bino, tosepela na basuggestion na bino oyo bozosala de partout dans le monde. Donc je m'en vais conclure na saluer kaka mama bana, mama Dunia, Orneli Boseme, toza na ye parcelle moko, tonton Eric, napesi bango mambote. Na pense na directeur Eric Montwila oyo bazocontinue kosoutenir biso na mosala oyo tozosala, même malgré la chaleur, même malgré grippe. Nasali effort na tourner parce que nazozwa baencouragement ebele ya toute la famille Montwila, ya la famille Mbala, Saintiche Mbala, Nzonzidi et Ketura Mbala, bazalaki wana toujours na nga, sans oublier. MDC Mbala, mon grand frère propre, oyo acontinue toujours kosoutenir ngai. Donc on est ensemble. Bocontinue koliker, bocontinue kopartager émission na biso, puis bopesa biso basuggestion. Je crois que tokosala encore mieux mpona kosepelisa. Voilà, en tout cas merci beaucoup Yves Matwila mpona découverte kitoko ya Katanga. En tout cas merci mpe na bato bazwaka ntango na émission na biso, badebane na suka oyo bacommande, balaika. Vraiment toremercie bino. Oyo tolakisa bino moko baquartier eza na kati ya commune ya Kasibu, quartier Katanga. Tobale bale na ebandeli, toshite awa, bande bana nango mpe gambe, toshite awa na rond-point Force. Donc nayebi ke esepelisi bakasavoir, même baboye na biso nyonso oyo bobima libanda mboka, badiaspora, bokenda kala, botika Kasavubu. Mosusu mpe bayebi Kasavubu te. À travers baémission na biso bosala badécouverte nde bozoyeba Kasavubu. Donc wana oremercie bato basimbaka biso mpo okende oza liboso batelevizio, batelefone na bino, lokola mon patron, mon boss Roni Malundama, mon boss Yannick Malundama, sans oublier boss Checking na Londres. Pourquoi pas na remercier Famille Matuila mobimba, napesa mbote mama na notre mama mère boss, mama Laura Chou, mama Laura Matuila, sans oublier ma famille Mialou, Keren Mialou, Tishik Mialou, Sephora Mialou, sans oublier notre cadet Andy Mialou. Pourquoi pas napesa mbote so na mon vieux privé, mon vieux Afo Diabakawa depuis Grenoble, mobali ya mama Brigitte Bambote be, sans oublier mon vieux berger David Malanda depuis Angleterre na Londres. Wana boza tellement ebele. Gloria Gonde, la fille en couleur, babase na ngai nyonso. Vraiment bocontinue toujours kotala baémission, bocommentaka, bolikaka, bopartagea. Vraiment toza na mpo kosepesa bino toujours. Tozalaki biso moko, tozalaki na cameraman oyo azwaki bilili bande bandeli kio na suka, José Mbungu Mwankele Bangenge na notre réalisateur Yado Basadisa Bambote bisika bozali. Donc Kasavubu yango oyo tozosala toujours découverte, tosilisa Kasavubu pour que tokota bacommune mosusu. Esenga bosabone, baoyo basabone na chaîne te, bosabone na chaîne, bolanda biso na TikTok. Tobetaka mo baflash ya baémission kuna na biso podcast na TikTok, oke na Instagram, na page Facebook. Tozala mpona kopesa toujours le meilleur. Nde toba kaka soki nakufi te, soki mpe Nzambe azongi te, ngai na bino tokutana à la prochaine émission. Quant à moi, je vous dis à la prochaine, ciao. Ya biso yango, yango oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali, mekondima ekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By way do I begin? 'Cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa.